Mais na age ya Ursule, mokolo boye akokenda koti ya badanseuse. Ah. Senge mignon maniata. Doublure na ye. Okay. Doublure ya Zulu Mbonda. Okay. Doublure ya Bango nyonso nakotala succès oyo Ursule asala. Nakomona ndenge azosepela visa oyo Fally azwili ye. Na comprendre que vraiment peine perdue. Yango nalobi te ya ye na otombola te. Jiba betelaki yango lisolo. Te. David Patrick Beckham. Lady Maître. Lady Maître. Amemi 25 musiciens likolo nango la sei. Ye na âge ne bon. Yango binga na yoka soni ti Fally azo présenter liboso na boduga ke o petit na ngai Ursule ye bazwi visa na ye ya 5 ans. Elekela nga. Ba Viviane, ce sont des versatiles, des versatiles, des versatiles, des versatiles. Ba fille ya keto. Ozali mayele, ce sont des nini? Mais des versatiles. Succès nyonso Dans asala. ce mokolo obina ne. Wana ici peshaka danseuse. Eh. Voilà ce qu'on va l'accès sur pilote ya bokuse. Eh. Nous appelons Ixi Pesha, te yaki enfin on a le papa HM. Nous appelons Ixi Peshanga. Danseuse professionnelle. Di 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 di. Cha ti ti. Boloko officiel, le bienvenu sur notre chaîne. Bonjour et bonsoir. Bonjour na so bamesana kolanda Dorcas Bolokoko en direct des Bolokoko officiel. Je vous aime tellement. Abonnez-vous massivement, partagez cette vidéo, likez, commentez. Et la façon ou manière de nous soutenir. Un grand merci à Lebombuta Mofuniku Europe. Merci beaucoup à José Makies et Vicky Toko de préparer un beau tonton. Et merci encore, bonjour encore à Mama Zozo na Inde, Mama Zozo, Yayo Yangoyo, Mama Emekyungu, Mama Elimbivi, et pourquoi pas à Président Yoshua Sam Koukou, les nécessaires, Motema Yame Koukou, et Nabenga Rae, l'ingénieur, l'homme à battre, Hervé Mbikai, Wana Yanga, Wana Baye Yanga. En tout cas, le Gaulois, les gladiateurs, les Abakouko, je vous aime, partagez cette vidéo, partagez ça massivement parce que lelo mama kitu eza kosalama na ndenge ya mabe te, na ndenge ya bien. Nalinga bino trop, tokendaka nango bon goût ezali. Et je suis avec Miss Lolo, c'est avec Miss Lolo qu'on va parler. Bon retour à Sila Bissalou, la maman de tous les Abakouk, opératrice, la femme qui est nominée, c'est la première fois. Quand on dit c'est la première fois, tout le monde a actrice congolaise, azala nominée, na oyo babengi trophée Afrique. Ezala nanu te. C'est la première fois. Babengama ba star, ba grand star. Tout le monde a ba leka ebele. Mais nanu eloko boye esalama te. Sila ye na ba mamba sika. Lipamboli. Yango azo continuer kosenga na mama Denise Nyakero bosala Sila Bisalu monument. Naza kosenga na ministre culture Sila Bisalu azo mériter monument parce qu'elle fait la fierté de ce pays partout à l'ékaka. Je suis avec Miss Lolo Washimatondo, papa na Israël. Fungola la caméra ba mona Guillaume d'enfer Miss Lolo tozongele na Lolo kala na zui ya na kimaye. Yendeni. Ta yo, o reconnaître kokima ngai. Kozala nini na kanda na te to Namona okala leki na ngai mais nalingako nde mingi, eh. Nga mpe nalingako mingi. Ntango obengai ngai na butu nasepelaki mpo nayebi ke oye nde mpo tosala mosala. Ngai nazalaka na souci omata. Po soki omati, okotikanga te. Ocomprendre? Nakozala jamais jalouse envers yo parce que Yo oza jalouse na nga te? Pwani? Yo mobetela ntango te? Leki na nga. Mais balia na style, eh. Ka nde nazala so nazangi na nga boye, natungisi yo, natie yo makelele, otineli nga mbongo. Etali. Nani oyokela zuwa? Est-ce que ebiki ebele balia na sila? Ebele balia na sila, bato bacomprenaka te ke le panier circulaka. Le panier circule encore. Grâce ndenge eza wana, ezalaka na motu mosusu, Nzambe ayebi ntango akopambola ye. Yango tolobaka tant kairos. Omoni tant kairos asila ekoki. Po bato bayokelaki zuwa. Likolo yango bango ntango basala succès sila ayokela bango jalousie te. Nga na oyokela jalousie te po eza likambo ya réseaux sociaux. Eya na bato mosusu bazwaka déjà ba succès na bango na ntanga ba CD. Ntanga ba CD na minute oyo otia CD na télévision, ni tokoma ba télévision ya plasma. Bato nyonso bakoma na ba easy na bango, bakoma na ba canal sat na bango, bakoma na ba décodeur. Banini oyo bakotisa CD na mona yango su te. Succès esila déjà. Parce que succès internet eza succès éternel. Internet éternel eza ba démo, eza démo ezokende mwa kokokana. Éternel internet. Siko CD eloko ya kala. Ekozongaka lisusu te. Ba CD oyo minene wana ya badisque compact wana ya minene wana elekaka. Toyei komona oyo akokotisa boye, ya kobalola singa na kati, eleki. Toyei komona ya mike, eleki. Mais lelo internet, so obeti kaka Bolokoko Officiel, ebimisi. Lelo Miss Lolo Moto TV d ebimisi. Napesa na bato mbote, pardon. Ya yo opesi bato mbote wa motema te. Ya napesa, je dis bonjour, bonsoir a mutu nyonso oyo azosoutenir biso. Merci beaucoup na nde boza kos'abonner na Bolokoko Officiel, bos'abonner mpe na Miss Lolo Moto TV d, ezopesanga, esalanga. Merci beaucoup. 2000 cas, ça va, comment oleka ku déjà. Merci. Nzambe azosunga biso, bana Nzambe, tokendaka molomolo. Merci na Sila Bisalu Pomba Sen, bon séjour à toi. Babib Mangela, mwana mwasi asala tour du monde, Mangela, moto asala la boussole. Donc napesi yo mbote ebele. Babi, moto alakisaka nzela, bazalaka toujours nsima na ye. Mais yo outi États-Unis, okiti France, okiti Belgique, osali tour du monde, oyeba Espagne. Mais moto moko ya okende ka mama France, okitaka na avion moko, azwi yango awa na aéroport ya Njili, akiti na Roissy. Napesi yo mbote, Esila Bisalu, mwana mwasi oyo banomine na Ziko Award, mwasi ya mayele. Bafilme na yo ezosala makambo, c'est trop tard. Makambo ya Zambi bakoki te, babi faut tonomine ye. Mama Zozo na Inde, la mama de mama, la mama Makoko. Napesi yo mbote ebele, mama na biso moko, shushu na nyota ya biso moko, famille loboko, famille oyo Nzambe asopa mapamboli. Napesi bango mbote ebele. Babi Yolande Loboko na kati ya marque na ye YLBK, ya Yolande Loboko, yaya bato ya bajunior Loboko, mama sociale Bibishi Loboko na kati ya association Arc en Ciel. Babi mama Tabita Dorcas oyo aliaka na bato, aliaka na baorphelin, baveuve, bahomme de vieillard, badomini, bashege, akipaka te. Napesi yo mbote, namonaki yo na défilé ya yo Yolande, esalaki bien. Ya Gigi Loboko, ya Sika Loboko, bayaya na ngai, nalingaka bino mingi, napie bino mbote. Prudence Loboko, ma petite, mbote na yo. Dede Loboko, napesi yo mbote. Junior Loboko, honorable na nga moko ya sur Moambe, tosi mpe ndimi. Babi moto atie courant na kati ya Kingabo, atieli bango ba éclairage public. Kingabo ekomi lokwa boulevard du 30 juin, boulevard Lumumba. Yaya, tika na yo. Yebisa Junior. Azosala concurrence na Bango nyonso baza na kati ya UDPS. Nabela problème te, mais oyebi commune na commune ya kolo. Nalobi boye, concurrence eza te. Ye Junior Loboko. Concurrence eza te. Honorable na ngai Junior Loboko, Kingabo eza mboka na ye, aza né grandi kuna. Donc yo kolongola ye te, alongwa wana ya Kingabo, akoma mwana Kisenso. Kisenso eza na kati ya juridiction ya Moamba, mais ye aza mwana ya Kingabwa, donc bana Kingabwa bayebi ye. Nalandi bilili, namoni. Junior Loboko. Junior Loboko. Junior Loboko. Honorable Junior Loboko. D'ailleurs faut bandobwaka ye. Junior Loboko. Nazotia contact na Junior Loboko, mwa mibali aye bosolola. Fabi Loboko mobimba baza plus de 300 na poto, bango baomemanga na poto. Nga okende na compte ya Fally te. Ngulu ya ngulu. Nga okende na compte ya badanseuse. Visa na yo babetango, bakotisako na compte ya badanseuse. Ya ngulu. Nga nakoza ngulu te. Vrai ngulu. Nga na okende mpena na compte ya Yolande Loboko, nake nasali publicité ya YLBK, nazongi na Kinshasa. Mais lunette kitoko ya HM. Merci beaucoup. Lunette na nga oyo nde eza boye vraiment. Napesi Ziko Pale, sapo de Pale, mbote ebele. Babi tonton Ale Akwete ya Mundala, mbote na yo. Mama Elimbizi, mama Celine Makutima, mama Afi Mayemba, mama Yvette Pemba, ma Vero Mbi ya motema kulutu Porto, bango nyonso bazala na Paris, nape bango mbote. Mon vieux Cloclo Monzambi de Bundes na kati ya Allemagne, mbote na yo. Mama Elisabeth Monje Mbengai. Oyo banda émission. Oyo na ebandela émission na kati mpe na obwaka bato. Yana bito so émission. Tobandi te, nabwaki na succès ya mama Elimbizi. Topesa siko makambo bien. Yaya, zala kimia. Pose nga baquestion, baréponse eza ya ngai. Retour ya Sila Bisal. Esali nga plaisir. Sila azalaki te. Ayalibela. Mangela. Ah. Mangela. Wana komo opesa esika. Moto asala tournesol. La boussole. Moto asala la boussole. Mangela. Asala tour du monde. Sila Bisal. Sila Bisal. L'impératrice. Ndenge aye boye, aye repos, atourne bafilme, atiki, acontinue. Aza na ta ya ovanda te. Lipamboli soki eye, batika yango eleka te. Fosalela lipamboli, noyoka guti na kati ya moelle épinière. Nalobi bien, bato ya français bokonge. Nga soki nayeba nanga français te. Ba José Makese. Nayebisi yo, moelle épinière wana, nayebisi yo. Mokuwa moko ya ngombe babenda lifuta boye. Ezalaka gu moko. Lifuta wana econstruisaka na nzoto, ça construit. Nga lokola naloba mbangu, nzela mingi bocomprendre. Ça construit à la santé. Donc napesi Sila Bisalu mbote makasi. Sila akendaki, yo moko omonaki bavie ezalaki te na réseaux sociaux na ndenge mabe te, mama. YouTube azalaki te. En tout cas basali tout Sila. Nayebisi yo ke actualité ezalaki moko ya Sila. Sila melinga matanga Flore. Ah bo, matanga Flore vraiment eza na ndenge mabe te. Matanga Flore ezopese nde mwana Sila. Te, bato toyebaki te so moto akufa, omona matanga wana ebomaka actualité. Toyebaki actualité ya Sila ekufa, mais Sila ekufi te. Ti lelo lisolo ya Boussole, badaniel ko bapesa bango devoir ya Boussole jour wana. Tala Boussole Mangela. Ah, yaya. Tila ebetama. Ebetaka lisolo ya la Boussole, baotangisa ngo keseke la Boussole. Mais ndeko na ye, toyebi ke baévolue ensemble, batambola, bazala bapire. Quand on voit Sila Bisalu, on voit Irsil Peshanga lelo mpe, malgré basala séparation, mais tomoni ndeko na biso, l'artiste musicien Fally Ipupa, azomema ye France, Paris, Belgique, Londres. Nazoloba te. Nazoyoka. Bongo telefone obanga exil makasi oyo ezexage pana. Obanga exil makasi. Nzambe na nga te mpona kebanga eloba. Naza na makambo ya koloba. Kasi okindi poto, Fally omeme. Fally azomema ye. Oyebi ke na baage na bango, mwana moke lokwa Sara Masiala akendaka poto, bamemi ye te. Te, mobali abengisa. Yoka te yaya, mobali abengisa Sara Masiala mpo aza mobali na ye marié, eza normal. Sara auti poto, auti ofete anniversaire na ye na mobali na ye. Mais na miniti oyo, petit na nga autaki Chine, aza awa. D'ailleurs soki kutu déjà Kevin ayaki, olinga omona biloko Sara atindeli nga na compte anniversaire. Mwana mokie lokola Sara Masiala oyo aya na nsima, asali succès na nsima ya Ursile, aoke poto na propre frais na ye, akotisa passeport na ye moko, akende, ayebi maison Schengen place ezalaka, ati akotisi passeport, babetele visa. Mais na age ya Ursile, mokolo boye, akokenda kotisa badanseuse. Ah. Passeport nde bakotisaki, bakotisa bana ya badanseuse. Black lie ndakota, black lie. Nakotala succès oyo Ursile asala, nakomona ndenge azosepela visa oyo Fally azwili ye, na comprendre que vraiment peine perdue. Nayebi yo peine, et puis visa. Wana mabe. Nalobi neti nini? Peine perdue. Peine perdue, et puis visa wana eza ya courte joie. Visa wana okimaka jamais na poto, mpo oza na 5 ans, okovanda mpe 5 esili, ozo Kinshasa, okotikala kosala te na 5 ans oyo ovanda na poto wana. Okobwakela yango ngunda te. Eza visa ya courte joie, ya papier mouchoir, opango so obwaki. Tandis que Sara Masiala, Sila Bisalu, aza na bavisa na ye, abeti tour du monde. JB mpe namemi 57 musicien na poto. Vie nanga Zulu Mbonda aza, petit nanga Kari Lokombe azali na badoublure ya basege mignon. Bakei. Sege mignon maniaka, doublure na ye, doublure ya Zulu Mbonda, doublure ya bango nyonso bakei. Ba Rio de Janeiro, bango tout baza 57. Namoni mpenza petit na Kari Lokombe asali video na JB mpenza, JB mpenza, Kari Lokombe okoma mwana Dallas. JB abetelaki yango lisolo. Shanga mwana France. JB abeteli lisolo. Totumba bete po totia boye. Yango nalobi te yaye na otombola te. JB abetelaki yango lisolo. Te. David Patrick Beckham. Lady Maître. Lady Maître. Amemi 25 musiciens likolo nango la sei. Aza kuna la sei, tovanda ni aveni moko. Aza na poto, akei bake Grèce, Allemagne. Tade de Montikile. Mwana wa moke nani oyo, nani mwana na biso moke oyo azalaka mpe alibisa ngai noko ya bana, nalingaki makasi, nani? Tade. Tade te. Déplique. Déplique Pombani atiki bamisie na poto, atiki bango na poto. Mais likambo ya okamwa, Fally azwaka kosutulisa biso plus de 70 passeport ekoti vida visa, tosala yango nini? Esilaki na compte ya badanseuse na age na ye bongo, danseuse ya mokolo obina nde. Wana ici peshaka danseuse. Voilà ce qu'on va l'accès sur pilote à beaucoup. Nous appelons. Ixi Pesha te yaki afa. Wana papa HM. Nous appelons Ixi Peshanga. Danseur professionnel. Di cha ti ti tindikidi ti. Mais Ixi babina makasi eza mabe te, fallait bamemi na compte ya petite sœur. Mais toyebi ke Wera banda omema bato na poto, baosala baspectacle, nde toyebi na baconcert ya minene. Na succès nyonso Ursule Peshanga asala, aza na mbongo ya billet te, aza mbongo abimisa visa te, kokotisa passeport ne ye moko akeza visa pake poto. Mais succès yango eza ya mabe. Fally ya na ye. Succès yaya na ye elogi nga namona Ursule na mokolo ya Fally. Te, Fally aza mokolo. Te, tala billet ntango akozwa passeport olobi. Aza mpe ya mokolo. Te, Fally aza mokolo. Te, tala billet na ye biso, tala elongi bien. Ursule aza mokolo ya Fally. Kiyaya mona leki yango eza ya wapi? Mpo nana ayebi ye te. Omoni, balobaka so oza leki ya motu, fo nana ayebi. Nana ayebi basemeki na ye nyonso, mayebaka nde isi te. Likolo yango nana alingaka stila makasi. Pardon ya bata polémique na bona ngai, naoloba na ndenge mabe te. Nabolanga boya kofinga ngai, na boyi mpenza. Nazoloba na ndenge mabe te. Olobi na mabe, Ixi ake danseuse. Yo tunaki Fally azo Ixi ake danseuse. Mais mpona ya kokende osala nini? Soki akela mpoza bacomédien, spectacle nini Fally akosala avant bacomédien, avant ya mata bacomédien? Aza star, aza actrice nene. Kasi Fally akende ndenge akosala mpe spectacle makasi. Nabi. Nayebi quand même art akopesa. Telengi bana mikie baoke poto na ndenge na bango moko ya oluka te ke omisia moko amema nga ye na age ne boye. Yayebi nga nayoka soni ti Fally azoprésente liboso na boduga ke o petit na ngai Ursule ye bazwi visa na ye ya 5 ans, elekela nga, ça me dépasse. Moi, ça me dépasse. Ozala no mokolo afali, mais Fally abengo peto. Nga, ça me dépasse. Likolo nango na showbiz kuna, olinga otya mbongo, yaya azokima yo. Ayebi koya mosusu. Yango ayokeli mawa, na comprendre te, na comprendre ke yaya asali ke amema leki nde na poto, alongole na moi, mais ye atika leka kuna 5 ans, so esili, aye na ye, aye alukango trop, asouffre makasi mpona azwa yango. Likambo ya danseuse oyo obimisi oyo, Ixi Peshanga Black Light, mutujiba ebwaka kitoko. Bakotisi ye na compte ya badanseuse. Baningani seribalobwaka ye wana, ezalaka sera badomaze, baningani badomaze bakende na compte ya bamisie te, bakende na bapasseport na bango na baambassade, batiela bango bavisa, bakenda. Petit na ngai nani, ndeko na ngai mwasi Siara, oyebike Siara azala leki na nga, cousine na nga. Siara kaka Siara moko oyo andosa mpe théâtre, mwasi kitoko ya bwana omo, leki na nga akenda poto, akenda na passeport na ye, babeteli ye visa, kei. Na likambo ya poto ekili echoki babakuki kuna, babaku batomboki. Sila moto alakisa nzela, moto alakisa nzela bazala toujours nsima. Aza ne guide ya Sila. Sila nde guide. Sila bandi déjà États-Unis, alakisi nzela oyo okekanga photo na Tour Eiffel, na nsima Sila ti akanga photo na nini oyo na Château Rouge, na nsima Sila ti. Sila esi akangi photo deya na Tour Eiffel. Soki okanga te, kanga na ndenge mokili balakisa te, kaka kanga mpo okei kuna, foto omona Tour Eiffel. Nga mpona ndima koza na poto, fona mona photo ya Tour Eiffel na Champs Élysées. Et puis likolo nango, Fally abengi ye moto ya maboki, mais Ixi alinga babengi ye moto ya maboki te, tandis que maboki nde moto esala ye. Te, sikoyo nalobi. Eza complexe to nini? Te, boyeba te, banda kala na Azalaka complexe. Depuis kala omona te, okompola te na ndenge mabe te ya pardon, obimisaka moto mabe pamba eba okangisa te. Yaya aza mobutu, yaya pardon. Likolo yango mobutu baomeme ngulu, ngai mobutu ngai nayebeli ai te, nayebeli mobutu abongo te, mobutu ya ngulu. Mobutu bameme ngulu. Nayebi te, yango naboyaka kombo wana, naboyaka yango yaya, nakola nga. Abina teni kuna. Naboyaka yango aboni boye kotekela ya ti talent HM. Ikipe ezanga ngulu. Akela koti ya badanseuse. Ma mokolo boye, sara monene. Yaya. Mais wana fo tokondane. Oyebi makambo oyo tokaki, président Félix Tshisekedi alobaki bakongolo baza na poto bazonga na Kine. Mais tozomona ere, tozomona artiste lokola Fally alobi aza na plus de 100 et quelques billets. Te, lokuta. Sere azokende. Lokuta yaya. Na mbongo nini yango? Ndako na bango kuna babandi kotonga, babandi koreconstruire. Oyebika kote na bango ezala lokola na érosion, ndako na bango ndambo ekenda na bandali wana, makelele ya na nini na veni wana ya baisilana. Ko likolo nango yo koloba omema plus de 100, ndako na bino bandi koreconstruire. Yango eza tonga ya bango kitoko. Atonga place nini? Exil. Atonga wapi? Abongisa. Wapi kasi te bazali ba locataire basala 25 ans wana na fenya ba fali nde ayo longola bango kuna. C'est ça qui ezali. Est-ce que c'est ça qui ezali Christian Bosembe? Nafingi. Totika. Nalobi boye, nafingi tote nalobi bazalaka ba ti place bakoma na bazalaka ba locataire. Atongi wapi? Lakisanga place otonga nakangi ba photo wana modifie wana eza mo amodifie wapi? Ndako na bango kota makelele. Oh, ezalaki ya bango te bazalaki ofutela. Bazalaki na point boye ti. Kasi ya bango te balongwa kuna kala bamata boye likolo. Mais asomba lopango bandal. Asomba. Félicitations. Bongo ozosomba lopango. Akomi na 5 boutiques d'habillement. Nabi boye ozosomba lopango na bandal po lopango na bandal tokoki ko sous-estimer yango te. Moto so asombi lopango na bandal seka bimisi mpenza mbongo. Mais likolo mo danseuse. Non. Ya ngulu. Obinaka nango te. E baba aza makasi na spectacle, Fally mpo bamemi mpo na spectacle. Te aza makasi te. Yo leki kisi jouer. Nalobi nga naleki ye te, est-ce que makambo ya jouer eza place oyo? Mais oui, eza spectacle. Nalobi boye tokokani na ye, nga nalobi boye. Okokani na ye. Nako jouer. Moto aleki biso nyonso na kojouer ezaka sila na ye sako oyoka te. Nabandela yango susu. Mutu aleki biso nyonso na kojouer eza sila. Oza jaloux na ya fille ya utile. Mama na oyokeli jaloux tokabola mobali te. Po voyage na ye echoke bino. Na echoke nga te nazoloba ke na niveau na ye libanga oyo jiba bwaka wana ici peshanga black line. Omoni libanga wana etikala ti lelo. Libanga wana siko kilo libanga esili mbala moko na compte ya bangulu nde ake. Kilo wana libanga omoni kilo libanga oyo jiba bwaka ye na mikanda nde bakoteli epa Fally mpo bazwile visa esilisi mama valeur ya libanga. Sila lie. Ah, sila leki ye. Likolo nango sila mama yeba ke sila ke poto. Mutu te. Sila ke poto na ya makele. Tosutuki kaka. Tosutuki. Azongi mpe tosutuki. Tosutuki biso nyonso. Soko ke poto kobeta lisolo te bandoki bazala na Afrique. Bandoki baza. Na Afrique mpenza bandoki baza. Donc poto na ye elobela nge eloko te, esali nga mpe eloko te, nazokamwa ngo mpe te. Ocomprendre? Ya lokola mama amesala kobota na bana basi, so aboti mwana mwasi na kokamwa te. Eza ndenge ya poto na ye. Ndoto ya baba nda baloti ndoto akoloba nini, akoexplike mpe nini. Fakoma. Ndoto podium. Danso babina kuna ya podium eza ndeni. Ya papa Boloko auti okufa. Orpheline ya tika likambo na koka moto ngana nakubi te pardon botika vi nanga naboyi nanga c'est ça te ya 2023, faut faire très attention. 12 ans plus tard nga ba parents baza te. Exi mpenza danseuse. Ake na compte ya ba danseuse nga na banda okota concert. Mais Fally ya motema mabe akomemi akota danseuse ndeni aomata kota bureau. Te ba bureau da atanga bakombo na bango baidi badiata bato basokipa mpona ba musicien bato basokipa mpona ba journaliste oyo bazokende wana. Oh, demain aleki yo demain aleki yo ake poto. Biso hero. Kane dynastie volume 2 na marche. Écriture chinoise. Dorcas visa. Koko. Débutant. Faire avandisi libanga. Oyoki da double to. Yaya. Oyoki assurance. Vi nanga mobima moi mobima mosala nasalaka yango wana. Nayoki. Todedie fila nzembo nini na batitre nyonso na pesi. File héritier du trône. Héritier. Oh non! Tu es la meilleure. Ouh! Fila! Héritier. Fila, ye. Héritier du trône. Fila, ye. La seule et l'unique comédienne. Depuis que le monde de théâtre est commencé. La personne qui est nominée. Mais. C'est Sila Bisane. Na kati ya kinye. Balobela gene ya moto. Ekota fo balongo bien. Bakokende fo luka kobeba voyage ya ndeni. Bakokende viva ya danseuse. Wana fo benga tonton Hervé. Fo bengi tonton Hervé wo s'inspirer. Donc bapoto mosusu eza bapoto okamwa te. Mama abota ya ba basi, so aboti su mwana mwasi okamwa te olobaka ah wala papa siko alembi nzoto. Mais puis badina na bakenda bapoto normal. Tina na mbongo koleka. Eboya aza nde mwana dina na. Ina naza na États-Unis. Amdana lipongo na bandeli na lipongo bandali te. Ah yaya tika. Ye na futelaka nanu. Yaya tika. Mbongo ya moto babetela yango ntango te. Na ndenge mabe te ya. Nazobenga kutu pe ya na dila ya kovote sila. Aza ndeko na ye même Ursule vote sila. Bela vote sila baza ba ndeko na baza ndeko na bino. Mais fallait te bela te bwani. Bela waza nani? Na kati ya Fally kuna, orchestre Fally azala motu moko. Mais XXL abenditi. Oh, babengi ya Demer. Demer azokende te ya na 12, na 12 ba personnes oyo ya bajournaliste. Ah. Azwi chance ya mokuse wana Kangungu demi Dakar. Ok. Merci beaucoup, Miss Lolo, merci beaucoup. Likambo eza ya mambo ya minene, Viviane abeti babaku 12. Oyo likambo somo. Alobi nini? Après d'avoir kopwata bino, abimisi basecret 12 awenge bozwi. Akomiki famille libota. Nalobi boye, baviviane, ce sont des versatiles. Bafille ya keto. Ozali mayele, ce sont des nini? Des versatiles. Quelqu'un qui dit une chose et son contraire. Alingi oyo, donc alingi eloko, alingi na contraire nango. Ce sont des Viviane. Sila Bisalu abengaka Viviane te mpo Viviane akoma bakuki. Nga na yo. Nde to. Tonton Hervé, Noko Zuma, Irano, Tendresse, Abaku, MK, Abaku, Sandrine. Abakuk. Ozo comprendre? Biso toza babaku. Babenga biso. Abenga biso te. To tourne, to tourne te. Nous resterons Abakuk. Tokende flatte te mpo bapia biso rôle. Ozo comprendre? Grâce Welo. Abakuk. Nani? Yana. Rezi Baza. Abakuk. Lekechu Panda. Abakuk. Nani? Tania Mabedi. Abakuk. Fivette nani? Mayamba Abakuk. Malika. Abakuk toza ebele. Tozalaka te ke tobenga Sila, esila tia biso na film mpo tokumisaka yo mpe tolingaka yo te. Sila kotia longa na film na yo te. Nalingako sans intérêt. Oyo ojoue te, so abengi. Na okende kojoue, eboya mbongo, osomoni moto aboya mbongo yaya. So Sila abengi nga bi mama, mpo nga na mama na ye. Mama, maintenant viens jouer, je vais aller jouer. C'est ma fille, ahonore mama na ye. Nakokende, nazwi mbongo oyo Sila apesaka bato, esunga baleki na ye, nasombela bango miliki, nasombela bango sucre. Mais Viviane ye bayokela ye mawa mpa Sila, moto akundama. Lazare. Yango moni Viviane, yo ozalaki mpenza Lazare, deja bandeli kopola na kunda. Sila ye abeleli yo: "Viviane, sort!" Obimi, obimi na yo na tombo, mais likolo nango obosani moto oyo abimisa yo na tombo. Yango na vie ya, il faut totala motu moko oyo ede moto mosusu balakisaka apparence ya piété, mais kati na bango baza balion. Yango Bible elobi: "Soyons prudents." Babi moko avandi na bato moko abechoke bino, abomi na bomi babakuka. Nga naza na temps. Viviane achoke biso ta, ochoke biso nini? Neti ajouaka nini? Ayebi ojoue te. Nga naleki na ojoue, ajouaka nini kuna pa Bellevie? Bellevie abandaki koboya ye, aloba nabenga Viviane oyo ojoue nini? So babenge eza mpona soni. Tobimisa. Bimiso. Ajoue eloni yango malonga, ajoue na SD. Yebisanga, po soki ojoue bien, babaku bakomantaka Flore. Tomona Flore abangu ajoue, babaku basenga ye. Ojoue mabe, baobengo te, obebisa film. Tala film ya biso, c'est trop tard. Nde bato bajoue yango, bato nyonso bapesa le meilleur. Turbulence kuzu mami sazati, mais epesi. Oh, soki okende kuna, kende kuna. Famille libota choke bino. Ya nini yango? Tokende yango wapi? Tokende yango wapi? Kuna ba 500 ekaki. Bon, tika. Baba ba 500 kaki. Tika, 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 tika. Motu kuta afutaka mbongo ebele eza Dinana. So ayoki bozwaki kote, abengi bino, bapesi nde mbongo ebele na ko na ye. Yo mona yango. Toyoka lisolo. Ah. Tika. Oh. Dinana apesa nini? Yaya, yo pesa ata ba 300, ata ba 200. Abayo bakaki 500 na kati. Yo yoka lelike 20 bakaki te. Neti Viviane azwi 500. Azodongolo na sali neti kolo kodongola ekomi ya sali neti. Viviane azwi 500, azwi koleka na ye Guylaine. Nani? 500. Nayebi boye, nazodongola oyo nasali neti mpo na kolobaka etika azwaka ndenge bato nyonso bazwaki. Azwaka 100. Tozofandela ye mpe mingi boye, tozopesa makambo te. Tobeta masolo Sila, toyebisa bato ndenge nini bakoki kokee vote Sila. Explique na bato nini bakoki vote. Na babakuki nyonso ya monde entier, bato baobenga mama leki, tovote ndenge nini? Voilà. Tokei na liboso, c'est trop tard. Nzela nalakisa yango na. Explique na bien. Alongola lunette oyo, ekomi makambo ya vie na biso, vie na biso. Papa Teo, vie na biso. Yaya Teo, Zikomo Africa Award 2023. Pardon, benda penya awa, omoni place na tie rouge oyo. Place batie rouge, zwa yango bien. Batie affiche ya "C'est trop tard". Affiche ya "C'est trop tard" ezalaki asila, eh? Ozwi yango bien, elongwe. Affiche ya "C'est trop tard" ezalaki kaka sila. Yango oyo, faut kozwa yango mpenza. Yango obendi yango, d'accord. "C'est trop tard" ezalaki kaka affiche ya sila. Bomona kuna bato nyonso tu baza nominé. Zikomo Africa Award 2023, the best TV série Africa de nominé. Naoloba yango na anglais mpo oyo eza bato ya baanglais. "C'est trop tard" DRC. Ntango bokende kocommenter, bocommenter "C'est trop tard DRC". Toye awa na nini, na Sila Bisalu. Na Sila Bisalu yango, en tout cas nini, nayebi te ntango il faut bolekisa yango. Sila eza na sixième place. Babandi Ngele Ramulandi, South Africa; Tando Tabet, South Africa; Jennifer Kiaka, Tanzanie; Sarah Hassan, Kenya; Anne Stella Karimi, Kenya; Sila Bisalu, DRC. Yango. DRC, c'est-à-dire que RDC. RDC. Voilà. DRC mpo eza na anglais. Sixième place. Okende ofélicité Sila, okoma "Félicitation Sila Bisalu". Donc kuna okende kofélicité, mais na "C'est trop tard" okoma kaka "C'est trop tard DRC". S'il vous plaît, bandeko, na oexpliquer. Naza nzala ezobetanga, mais faut na expliquer. So nasisi déjà biloko si balambelinga fufu, faut nalia. Na bandi émission, nalie te. Ntango naoganga boye, bocomprendre nga, please forgive me. Yaya, boodéranger. "C'est trop tard DRC" wana, place bokoma na place ya film, ocommenter na commentaire na yo, ocommenter "C'est trop tard DRC". Na place ya Sila, okomi "Félicitation Sila Bisalu". Bon, na place ya Michu. Na place ya Michu Mbembele, okomi "Félicitation Michu Mbembele". Toza na besoin batrophée wana eyela biso awa. Toza vraiment na besoin ya batrophée eyela biso awa. Eza likambo ya mabele etsangwema. Etsangwema, likambo ya mabele etsangwema, etsangwema, likambo ya mabele etsangwema. Yo na ya yo, nga na ya ngai. Bela, yaka kovote ndeko na yo. Papa elobe, vote mwana na yo. Likambo ya mabele etsangwema. Yaluka, kende kovote leki na yo. Likambo ya mabele etsangwema. Dinana la douce, vote ndeko na yo. Likambo ya mabele esangwema. Isile Mobutu, vote ndeko na yo, camarade na yo. Amoni oreconnaître kaka Mobutu, omoni nalaka tozala. Amibenga Mobutu ya na olongola komoni te, me nayebi ke Mobutu. Akende ngulu te. Mobutu abandaki kokende so aza na besoin mata avion. Sikoyo awa abengi kaka: "Allo, allo." Abengi na suite na cortège mobimba, mais Mobutu baomemi na nsima motu. A Mobutu na nga te, yaya, nabeleli ye nde aya kovote mpo kombo wana lokwa alinga yango mingi. Ntango oyoka aya kovote. Bon, veuve noire. Akovote na nko veuve noire. Tu vas voter Sila Bisalo na nko na famille loboko. Yango veuve noire bobengaka nanga bi okoyeba, koluka koyeba te. Tino bato oyebaka te. Bato mosusu balukela biso baprogramme. Makasi. Yo uti na matanga, ngai nde naza boye na dossier na orpheline. Yaya, orpheline de père et de mère. Vina ngai papa te. Vina ngai mama te. Vina ngai mama te. Vina ngai yaya te. Vina ngai kaka ngolu. Ngolu ngolu, yango toboyi baproblème. Olobi veuve noire, vote ndeko na yo. Likambo ya mabele tangwema, tangwema. Groupe Simba, boya kovote Sila Bisalu. Tangwema, likambo ya mabele tangwema. Dorcas, naobenga bagaulois. Bavote Sila. Bavote Sila Bisalu. Mami bawangila bakovote mpe Sila, eza nango na promi te. O biso bato ya. Parce que tolobaka ma vérité. Vérité, Sila aza na Bagaulois, Sila aza na Bawarrior. Wana matolo bavérité. Tu es warrior, vote Sila. Les Gaulois, vote Sila. Ana baspirité, Sila ana batutu. Atala neti Butukondolo atournaki na. Donc Sila mpenza. Esali mpe bien. Ye nde toyebi ke yango moi bamemi ye poto ya ngulu. Toyebi ke ye nde azalaka kuna. Wana toyebi. Eza logique. Mais si ebiesa bato balobaki ngai nafingaka bato mpo na Ferre, bamemi nani oyo na poto. Oh, Manike banda mosala na ye wana ya nini oyo awumeli ti eza normal bafuta ye lokwa ngulu. Biso tokebeta na Bercy. Est ce que biso toza na temps wana yo osala bacomparaison? Ferre Gola asala makambo na ndenge mayele, na ndenge ase aza orgueilleux te. Même si la poto na ye, bato tu basutukaki. Parce que to boyo oyebisanga ke bocompare nga na Manike, est ce que elongi na nga eza ndenge mwana Manike? Mpo nini bolukelanga baproblème? Bayebana balèvre ndenge moko. Moi nyonso fier ya Manike. Nzambe, likambo oyo nakoka yango te mingi tomoshi te. Programme asili ya bisalu, est ce que akojoue film ekobima quand? Parce que bato baza kozela Sila mpe kopema, tolembi repos. Kasi likolo ya kopema nde bato ya Zambie bacomprendre ka jouera bien. Ozokoma, bozokoma nini? Ozowelela yo na nani? Ah, félicitation na Aisha Koko, Aisha Koko, trophée à 100 000 personnes. Notre maman Leki. Aisha, félicitations. Emonani. 100 000 ka na yo. Emonani. Nga na mona ngo ndenge ekende. Eza ya ba robot te. Comment nayebi ke YouTube apesa bato trophée ya 100 000 ka? Mais yo oza deya na ba 200, bapesa trophée ya 100 000 ka. Omoni esopa bino. Bapesa bino bozwa te, bapesa. Babi bino na bozwa te, bapesa. Biso tokende États-Unis, touti tour du monde, toa mangela. Mais bozi trop YouTube. Toza mangela. YouTube eyebi yo bino te. Eyebi biso te. YouTube eyebi biso te. Eyebi bino te, eyebi mabe. YouTube esalela Sila Bisalu joyeux anniversaire. Oh, kosi eyebi bino te. Ye anniversaire eleki inaperçu mpo Sila azalaki te. Tunanga nini? Nini? Akozi age nini? Combien? 46 ans. Bongo oyebaka te, mwana 1977. Oh. Ya na bango. Mobali génération moko na Sila. Ya. Sila mokolo ya ina ni. Sila mokolo na ina ni yo. Eba age moko ti. Oh. Sila pe 46 ans. Ya ko napele ya Sila. Ah, comme makolo nani efunda. Oui, ya na bango aloba papa bango. Yo tuna tumona makolo wa chaise poussière eza te. Ekola propre boye koto balinga babebisa. Mais Nzambe na bomoi asali. Nzambe na nguya leki. Mais batalon oyeba yango mingi. Te, oyo eza HM. Ye bato batalo makasi. Oyo eza HM. Baguna ye ti. Te, ben oyo eza HM, eza ndenge moko te. Yaya, zela te. Zela Yolande Loboko. Omona marque YLBK, nga moko osala yango promotion. Aza koinstalle maison A. Nazo zela café ezoya, omona tokopanza yango en pleine émission. Osentir que famille na nga Loboko bango bamemanga na poto na komisa ngulu te. Yo ma billet normal. Billet normal na matala kiti na Roissy. Ok, interview. Interview batuni ngai te, nakoti te okeba. Ye ndenge aza mobutu, akoki ko interview te. Ndenge batuni yo: "Madame, vous appelez comment?" Je m'appelle loba kombo na bayokanga ngo. Kuta okenda fundi. Okoma Miss Lolo. Carte ezala Miss Lolo te. Ezala te. Po wanga na kombo wana. Nayebi yango te. Nakoma na madame Sibolo, nakoma Miss Lolo te. Omobala toclôture misère, toclôture. Napesi badanseuse tout ya Fally, napesi bango mbote. Sani washi nasani. Nakufitika pasi ete émission te toclôture. Napesi badanseuse ya Fally mbote, napesi badanseuse ya Fally. Ya nana. Ya nana. Oyo aza bilamba mobali. Bilamba alati eza ya mobali na ye te. Ya yedi. Ye moko amoni teke bilamba alati eza monene koleka ye. Eza yedi. Natali sikoyo yedi badiata na nsima atondi. Baba bandi, baba bandi. Natali sikoyo chemise oyo ye alati. Babia nana bandi. Natali yango, eza chemise ya te abandi. Ya Edi Badiata. Abandi. Kobanda yango afala tia bilamba Edi Badiata. Yegu sola mekota. Ye nakopesa mbote te. Boya ja. Ya batokolo te, napesi ye mbote te. Napesi kaka badanseuse po bazokende na koti ya danseuse, nape bango mbote. Na Ursile akosala spectacle monene kuna na Arena Fally, topesi ye mpe mbote, asala spectacle ne bien. Oh, en tout cas aza actrice monene. Fally amemi Ursule Peshanga kosala mama na spectacle. Boloba baactrice monene, mais actrice azokoka kosenga visa te na nini ezolekela nga. Actrice aza kokende okotisa nani, passeport na ye te na maison Schengen mpo bapesa visa. Obengi artiste monene, artiste monene c'est Sila. Nazopekisaka o Dorcas, nazo biso chaque fois, actrice ya monene na RDC c'est Sila Bisalu. Actrice monene oketisa spectacle, est ce que Sila akosekisa 40 000 personnes? Mais ye aokesekisa 40, soki 40 000 personnes. Sila azosekisa plus de 1 million de personnes. Ah. Mais Sila alekaki na ye, en vrai dire. Mais eyebana, est ce que eza likambo tokotonga te? Napesi badanseuse mbote ya Yolande Loboko na marque na biso ya YLBK, elamba kitoko. Napesi ye mbote. Mama sociale, mama présidente ya association Arc-en-Ciel, mama Bibiche Loboko, mama Tabita Dorcas, mwasi aliaka na bato, napesi yo mbote ebele. Mbote ebele na Junior Loboko, honorable na biso ya Moamba. Babi Moamba etosi mpe enimi monsieur l'honorable Junior Loboko, mwana moke na bangenge na ye, l'homme capable. Bambote na yo, mbote na ye Gigi Loboko, mbote na mama Zozo na biso moko, président Yoshua, le président de tous les Abakouk, napesi yo mbote. Mbote ebele na Chuchu na Nyota, mbote na Elisabeth Mondje Mbengai Ziko Pale, Sapo de Pale, napesi yo mbote ebele. Mbote na mama Elimbizi, hymne national. Mbote na Mavero Mbi ya motema, kulutu Porto, mon vieux Cloclo Manzambi de Bundes. Merci beaucoup. Mama Fima, mama Selima, mama Yvette Pemba la Paris, napesi bango mbote. Yango bato wana batindaka par mois, tozalaka reconnaissance. Nga napesa mbote mpo batindelaka mbongo te. Nga nalinga nde bato mingi, so likolo nango bato wana balinganga mingi. Ata tindelinga mbongo lelo te, mais lobi eganga kaka. Papa Alain Amundala. Papa nde nini? Papa Alain, bonjour. Le vrai Gaulois. Napesi papa Alain mbote ya Mundala afete, napesi ye mbote na Swede. Pardon. Ouais, ata na kati ya des annonces no lengala bwa. Ya le bon bout en tout cas. Oh, mufili kwa Europe, le bon bout. Kata, kata émission. Kata mbote. Kata émission est dérangée. Kata. Tika na bwa kako. Na pesi le bon bout tambo. Oyebi mutu wana ya mutu moko. Ya J graphique atile la tambela mbo. Pesa José Makiese vie kitoko. La pesa José Makiese vie kitoko. Vie kitoko. Mbote. Siko mbongo na ngai ya J graphique. Benga ye wana, yo benga kuna. J graphique. Nazozela mbongo na ngai oyo na banda kosala elo bapromotion vie, tobebana te, esalaka te. Ngai parmi bafille oyo mitu ekufa. Ezoka libanga nanga. Dorcas Bolokoko fera bwaki afandi ta non. Merci beaucoup, tokutana la prochaine, bye bye. Nasala libanga no vanta kata no kata, nalobela libanga na o. Moto asimba ebima ndenge nini boye?